Voilà Nayeli susu Ponatel Sabino situation au ezali ko pour le moment na essai à Congo démocratique depuis Congo ti n'a pas quoi lelo ndenge to ezali les besoins Sabino combat vraiment isoient tout comme ici entre les terroristes rwandais et l'armée rwandaise Otebengi RDF na terroristes M0 bangnyoso Basali kobunda naba efar naba wazalendo. Ba efar dese baboyi ko lâché. Na, na, na sabino pour le moment, il y a des pertes vraiment des pertes énormes du côté des terroristes de l'armée rwandaise. Tokoye ba ko sola yango na mukole elelo. Pe banamboka na eza makasi na complicité internationale. Oyo tozali komona ezo le kana niveau ya S yamboka na biso. kotala la, la monusco ndenge azali kosala bastrategie na ye ensemble na ba enemi vraiment eza mpasi bana mboka esengeli mpe tolobela yango boyebi ke présentloba nayaka aba te ayakamaboko amba te na memi na bilili na kotalisa bino ndenge oyo ba larmée roandaise le terroriste de larmée roandaise balati bilamba mpe bakaske ya la monisco na kotiela bino nyonso wana bana-mboka masolo eza telema makasi tokoyeba kosolola yango na mokolo ya lelo tokobeta mpe masolo ya proses ya coup detat rate oyo ezalaki na mokolo alobi tokoyeba kosolola nyonso wana liboso ya etando eke na biso ya kongo liberté télevizio mpe tokoyeba kobeta mpe masolo ya réunio oyo elekaki na ministère de l intérier tokoyeba koyanola nyonso wana liboso ya televizio na biso ya congo liberté télevizio te bana-mboka vraiman nayebi ke boza ebele partou bozali bambote bamboti ebele na kosenga na nzambe ya lola ayeba vraiman komona bafamii na bino abatela yango ayeba mpe kopambola misala na bino mpe ayeba kotya loboko misala na bino ekende liboso limero ya presa loba ezali 243 1 219 3 48 mpo na baye bozali na kati ya congo demokratique tobandi na 081 2193 48 limero yango wana bana-mboka de papa e de mama nakoki kobanda lolenge wana te 100f napesa badedikasi na ngai napesi mboti na le honorable ha? na honorable mwana mboka le secrétare générale de lidpes le, okiseka bu ya cingoma mboti esika ozali mboti na le profète conde polo dominique e napesi mboti na, na lebosfeli voila bambote na ngai yango wana me bana mboka avan ke nakota na kati ya actualité nakotalisa bino ke place oyo tozali eza Bien au coup boye bikinsha s'attendez ba église ça ébellé peut-être bokoyoka boma ba kelele les zo dérangés biso donc esa ba église pesa à pembe biso e singeli toyer ba kaka mais batata ba mama na moment au dans na bino le président de la république Félix Antoine Tshisekedi azali na kati ya mboka azali na Afrique d'ici et si oyo oh a invitation ya mouninga ye le président si le Ramafoza ya Afrique décide à qui ko participer na prestation de serment ya mouninga ye président ya et Afrique décide voilà mukwantombo Azali na Africa. Yangele. Banamboka Batata ba Mama. je pense que bon monde Bandelindenge na l'abino video wana eza video ya peuple kongolais bana mboka boyoki ndenge bauti koloba bango moko mpe bomoni na maboko na bango bauti kosimba bombe bombe ya bateroriste ya arme ya pole kagame larme rwandaise oyo bazali koyoka te toujours bazobombarde la populatio ya kane ya bayonga kaka meme strategie oyo baterroriste ya agame ya armée randaise

na bango me yango, yango wana te pour le momat biso peuple congolais toza eveilye toza vigila mopaya moko te akoya lisusu kokosa biso na propre mabele na biso batikela biso epai ya bakoko balumumba kimpavita mpe nsimo kimbangu bana-mboka nayebisi bino eza mpamba te bomoni bateroriste wana babwaki babombi Baboua qui m'a bon, on n'a pas battu. Mais l'a fait. Allah l'a gâté. Atta de gamoko et salamité. Bon, mais tas avez vu qu'il y a un à Voilà. Tout le biboui. le 19-6 juin 2024 à 10h20. Les bombes du terroriste M0 de l'armée rwandaise. Vient de tomber sur une maison d'un civil. Répond au nom de monsieur Pima dans le quartier Kanyachi. Gloire à Dieu, Ata dégâts moko et salamité, à ta d'a koutoumba Ata congolais moko pe, à koufite. Mais ben e ba pourquoi les ba terroristes e wana ils bombardé la population. Pour depuis Tongo, yale lo mercredi ba ya ki ba meka ba position ya ba e pour awa to belela ki même na tongo na belela ki na première émission que et ça na renfort ya ba théorisé rondé bazoko ta tongo bazo subir les pertes énormes bazoko sera renforcé kaka bazolembaté bazoko sera renforcé kaka pour Paul po Kagame allier là ka na Congo démocratique même malgré ça ba e faire de balani na bazalendo bazo frappé pena bazo frappé na moment auto zali na bicibino les les snipers voilà les snipers baza. esa inité moko pena spécial hein inité moko bango la kabajete bazaka kandenge moko na force spéciale dans na moment auto zali bandeko baz snipers wana ndeba bayaki. de l'armée rwandaise vraiment

À Chossi Blanc, les positions des terroristes rwandais rdfm 0 précisément à Boulindi, les FADC ont également neutralisé des camions, des camions vers Maïsafi, sur la route Kanyabayonga, d'autres frappes de Sinaipère et tirer des mortiers des terroristes rwandais. été neutralisé wana kaka a to, banda ntongo ya lelo titokoma na pokado journée oyo mobimba mosala ba frdc basali epai ya arme ya pale kagame voila bandeko na ngai bakongole bitumba oyo eza bitumba moko eza telema makasi eza makasi Et Sengeli, top Boundango Pena avec euh, détermination. C'est-à-dire, Tokoki karate ko abandonne armé nabiso. Que non, bah, qu FRDC, bah, moko bassa, moussa la. Non. Tokoki te ko abandonne selema, chef de l'État, que yemoko abunda combatte. Non, selema, to abandonne gouvernement. Yango, banamboka, nalembarate, pe pena kara na te.

nayebisaka bino fo tokutanaka chaque jour na tongo mpe na pokwa mpo na koyebaka nini ezali koleka na tou le kwin ya congo démokratique nini ezali koleka na tous les territwire ya mboka na biso raison pour laqele nayebisaka bino tozalaka toujours eh, branche na congo liberté télevision tobosanaka tobosana mpete kosabone Massivement, ma tata, ma maman, oui. s'occuper d'un côté à la quelque part, Toulou-Biboui. Car en concernant la guerre, il y a une agression rwandaise. Toulou-Biboui. Depuis 6h de ce 19 juin. Oui, 6h de ce 19 juin, donc mercredi 19 juin. le terroriste m0 rdf le rwandais tante un forsing a kanya bayonga en déborda vere singamwambe san village précisément nous sommes à 5 kilomètres du centre commercial et vere Bur burongosa vere burangosa Nous sommes précisément à 8 km de Kanyaba Yunga. Les détonations se font, entendre, se font entendre et la cause est grande dans l'agglomération. Je la désolé. Donc, je suis bimba na suis désolé. Je po désolé. Je suis désolé. Je suis désolé. Je suis bakomando baboyi kolashe bawaza sushu mpe baboyi kolashe balobi biso bacongoles des papas e de mama les fardesi tokofrappe bino tina suka eh, tokofrape bino tina suka bokotaka boyakaka boyaka na bino komise renforcé mai ata moko akobima te Hey, yango mpe ezosala abana mboka na, na, na nord kive na rothuru mpe na masisi mai batata bamama bandeko na ngai bakongole ede papa ede mama ou de per ede mair biso bakongole tolobaka yango ke oun jour eh, tokodeklarer la guerre biso tokodeklare la guerre te mpo la guerre eza deja eh, na kati ya ndako na biso enemi aza na kati ya ndako ombyetango tokotmbaye aaartiyada après tobimisi ye libanda totmbie liatya so li lbad yango tolobaki ab yango tomoni na nzela ya hef de létat ab e, manduki ezosombmaye bandeko faci alobi peple kongole libumu nabino mutu akotalayango mam mama judit tuluka me ngai mokua ntombolo esengeli na somba bibundeli na somba manduki oyo tokoyeba kobatelela ko yango lintégrité teritoriale ya mboka lomumba wana fati beto yango na ntonga lelo nalandi indepité moko na nkombo ya crispin mbindole vilà crispin mbindole ye yeah, wana Quel de chapeau que un député congolais de papa et de maman Il n'y a pas d'autre Alors qu'il y a. de papa et de maman partout dans le monde. ennemi vais parler de à la République démocratique du Congo a déjà gagné la guerre d'agression rwandaise ou l'agression internationale. Je me demande, monsieur honorable Crispin Bintole, pourquoi vous l'engewana? nini ezolakisa ke biso bakongomani tokogane gerre wana mpe togane gerre alobi oo ya liboso hef de létat félix antoine cekedi chilombo kuatobolu alembi kosomba manduki te manduki ezoyakaka po toza na mbarko te come toza na mbarko te facibeto azosomba manduki Oye, autant à tous les n'a tous les pays du monde, Ils autres, les Ils Ouais les les Yami balé, quand même le président de la République a déterminé? Yami Satu, Nous la population congolaise, nous otoza déterminé. Nous sommes mobilisés derrière notre armée kwantombolo le chef de l'État. Voilà ce qu'a ennemi à jouer chèque. Néomoni Moni Ayoko baksa Alobi, ennemi Alinga qui a Kotana kifu a frappé Kanyabayonga, Yonga, a à Kanyaba bayonga et a permis à Kotana kifu vers le territoire de Kale et le territoire de Ya Voilà. Grâce à la population en collaboration avec notre armée professionnelle. nde enemi azikaki pilipili na kan oh, mm -hmm. eh, ba, oh, ya bayonga azwaki frappe sirigikal bongo bibembe wana deputé motu azwa konfirme yango alobi bibembe yango bamoni chaque fois arme ya pole kagame bazokota kaka toseke baoyo ya liboso bazoya bana mbokanayebisi bino suis éli du peuple baoyo nyonso boyokaka bakotaka wana bazokufa yango omoni bato asika bazokota Ah, ma tata, ma maman. un député élu par le peuple congolais, vous témoigné. Natongo Mais pendant si que le président l'Oba, nakosenga pas bande ko. Partout aux vous Kenge dit, là. avez la Toi dit, vous avez dit, dénoncé dénoncer. moi vous vidéo. vdeo wana la populatio ntango bombi ekwei babangi eloko moko te bake kolokota bombi wana bayebatelemi basali video ale babwaki presdetlo bazwa wazasusu zwa vdeo yango l voilà, lolenge tokokamba lo toko mboka lolenge hey, tokodefendre mboka yango amonaka bato ebele bayebisanga waza susu e bino bozoganga etcee kwantmbol Mm -hmm. wi faci ayokaka biso yo lingi ke biso tolemba mpo faci ayoka biso te biso toza wana tokolemba te tokolemba kodefendre mboka lumumba ti mokolo yesu masiya akosala nini akoya soki yesu ayete biso mpe tokolemba te toza wana tozokoba volà bandeko na ngai bakongole bana mboka partou bozolanda ya bino présida loba waza suchu na kongole bete televisio lisu ikoló Yali sou bandes, ils n'ont pas Simakasi. Ils n'ont vraiment pas ma Kota la dengue, la Monisco a collaboré avec les terroristes rwandais, les M23, les M0, les RDF, et les IPDF, il y a M. uganda Kakuta, y a Ouganda.

foto wana bomoni soki botaliango malamu bokomona balati bakaske bakaske eza ya lamonusco eza bakaske moko eza ble bakomi ango 1 cet à dire les éqipement de la monusco bagile balati ya monusco meteni oyo basoda wana baza na yango Est-ce que tu a l'armée rwandaise Donc sont des Rwandais? Ah voilà, batata, ma maman, mama, la vérité, indénezobimana. Voilà la vérité. Wana ma yelelo ya Les Snipers de l'armée rwandaise. Bajui, Balati, Bajiliens y a la monisco. Pe naba. ano y asoeeni bandeko nzambe alalaka te bomonina drapo ya mboka ya kafru moto ya terroriste Rwanda, e rwandais e po likakam echangekempe bazalaki neutralisé tous ce mondelà les militaire la le snyper de larmée roandaise neutralise bakufi yango pe naktalango mpe elepart awa o e pense ke ebelebooloba mwana mbokawazasu Et président Loba, et Ozoyan, est-ce que ma joue à Kote ni nomonique et sniper de l'armée de gafru moto basa neutralisé total à nord qui vous précisément à Kanyaba Bayonga, des sniper de l'armée rwandaise qui est dans les rangs du terroriste M0? tolandimana mboka basinaipere bango baza ka lolenge moko na oyo tobengi force spécial soki baye baesuaka te fo bakota basala missio na bango ba attendre obectif bango barataka objectif te baesuaka mpe te bango wana balali bibembe bango tou neutralisé na mwa bateni yango bakaske balatisaki bango yango wana merci boku na la populatio ya nord kive yakan ya bayonga populatio ya masisi ya routhuru ya niragongo ya beni ya butembo na ndenge botiki te presidet loba botiki ngai te na bainformatio na bino nyonso bozomona pembeni na bino bozozwa yango bozobwakela mwana mboka preside loba waza susu lolenge wana nde tokotonga mboka limumba botelema na positio wana lisu likolo ya lisu kengililatemona meso zibula meisu to defendre mboka ya limumba tina suka na eleko ya josef kabila kabangi soa disa abandaki kolinga teke biso bawaza lendo bawaza sushu bakolo mboka totelema tobundela mboka mpo ayebaki ke tokobanda kobimisa la vérité Ke, notre pays est agressé par les Rwandais de M. Paul Kagame qui mais le loto Mais les autres communes et les Koyabisova Congolais à la tête du pays nanzela Yamukwanto Mbolo Mwamayi Wakadinda. Bannamboka, Totelema, partout aux les villes, aux dans les villages dans les villes aussi qu'aux Alliés. So, Ceux qui peuvent rester dans le Parlement debout, so, sala ça le Parlement debout. Mbou. Ceux qui peuvent rester groupe de vigilance, ça le groupe de vigilance. lisu ekola lisu merci boku napesi mbote na bana ya popo kabaka lobi namonaki ndenge botindelaki ngai babilili ya koyebisa ngai ke mwana mboka awa na popo kabaka a mbo na mboka ya, ya kiamvu eza na bato basisiki na esobe bamsuy balobi no mwana mboka presida loba oo wanabato bapelisaki yango ezalaki bamobondo vila nazosenga na guvernemat insecurité eza makasi na province ya kwang mwana mboka mboso oampwanga nazomona yo vrima te ozoyanduka te wana mboa samuel anda abuya nazomona yopetemwaaboaartiza pamba azomonayo pete jonatan wata yandre kembuta botelema e boluka mwye kimia ekota na province ya kwangu merci beaucup ezalaki bongo ya bino mwana mboka lespresidant loba na congo liberté televizio mai mopanzi mpe ya routhsuru kuna mpe na moma oyo tozali viola komba kombe ezoyanduka kuna bafrdc baboyi kolashe balobi esengeli tosilana na bandoki ya congo le terroriste de kafrumoto ya polikagame. mais bande courant gaiba congolais de père et de mère partout vos alli je pense que ebélé boko tout nangai président Ouaza ouasachou procès ya va terroristes américains ah bangona procès ya américain, terroristes américains oyoba yaki va ça la coup d'état peut être au pouvoir il y a peuple congolais eleki lolenge nini bana mboka batata bamama lobi ezalaki mardi nde ezalaki dime jour ou time jour voilà time jour ya proce ya baterroriste americain nde tomonaki lobi ezalaki proce verbal voil ezalaki proces verbal moko na moko alekaki babanda kosamba moko na moko Ah, bandeko bayandukaki ba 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 ba, ba, ba me ntango basambi basambi ebele babandi koloba ke ngai nayaki boye ngai nasalaki boye tana ndenge ebandaki alor ministère public ayoki bazusu mpe bayoki me bandeko batata bamama tomonaki les avocat eh, collectif des avocat ya baterroriste wana bamekaki kosenga la liberté provisoire onabaamericain wana ombátika bango bálibere bango bákende na bamboka na bango baoyo bautaka canada bákende canada baoyo bautaka i dbaendei baoo bautaa bza bndo nmonaki ke miistre publiloi azalai trs partiya misre publibazali tr balobi tie bat oyo bayaki básalacup detat bino bozosengelabango Eh, bozosengela bozo bango liberté provisoire ekobanda ndenge nini to pesa bango liberté provisore bateroriste bázwa liberté provisoire nde omoni proses bauti kopuse ko, ko, yango lisusu na mokolo ya mardi ezali koya ekozala 25le 25 me mpo na ngai na kosenga bandoi waab ban Procès coup d'état raté en République démocratique du Congo. Le, le tribunal va se prononcer le mardi prochain sur la, sur la liberté provisoire sollicitée par plusieurs détenus. et de <laughs> bango moko bato wana eh, na bavoka na bango balobi kee botia biso ee nabboo tokozongela yango lisusu te ke toya lisusu na mboka ya lumumba toya kotante tosala kuda eta ooya liusu e a bo o bana ya lumumba bana ya congo demokratikue banaa impavita bana kimbagu kim etceke ya solo totika bandoki wana toyokela na bango awa

Ayerba ki ko les autorités et donc ba, ba zali na kati ya niveau ya sécurité ya la police ya DGM, service de renseignement. Voilà, bango nyo soana ba yaki, moi nan boka ayerba ki ko talisabango pe ba mezik ezo maki ndenge e sengeto si sa insécurité naba vili nyo ya ya Congo démocratique pe naba territoire nyoso y a Congo démocratique. Mais n'importe si le saco na nouveau ministre ya a de l'intérieur, kure chapaopo na mona na commune inanga. A partir alobi na moi na moni pe ba commando hein ba soda, ba zo tambola na ba venir. Ti na ba butuba vendeur ba zo tambola. Na moni pe na ke na ba baje na ba saka mo le yenge ya buzoba na ba kagici ba benga na ba kuluna. bangomoko ba ba e, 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 e abatami na bandaku mtu na mutu azabanga azonga ndaku sokatanaeaada yangaoo mtu na mtu lobi aband owela zonga ndata nda nay 2 2da melolenge boye nde bakambaka mboka naepoke ya mobutu do ealaa boye amai ke 2 2dh 2 hr

la intérieur et sengeli courant renforcer sécurité n'aimons pas mais nagobacet sous et pas y a moins d'un ministre de l'intérieur et sengeli kobe kobe qui s'appelle le chef coutumier le chef coutumier bangonde bazar à la base de sous y a insécurité na quatrie y a territoire n'habite pas bangonde bazar oué la bazamba ba ba maï tout ça autre bien des conflits communautaires voilà Bango de Baza la base enyo sowana. E bengi sa bango pe ko, ko niki sa bango le kutu ko balo la bango le kutu po ba yo ka buzo wana esila. Chef fouti Oyo o a na ya Makambuya ya insécurité ya buzoba ya insécurité e sengali ko a cote andolo. Wana je pense que mutunyo so Voilà, merci beaucoup. Batata ba mama, des papa, des eh, pères et des de mères. Partout où vous allez dans mon climat, vraiment, l'issue, l'icolo, il y a l'issue, Zibou la messo, Kenguidila, la messo, Ezalaki Bongo, il y a bien Congo, Liberté Télévision, tous vous abonnez massivement, vous vous tous partager l'émission de la Miso, pour soutenir soutenir président de la République démocratique du Congo. Merci beaucoup.